Bonjour, monsieur. Bonjour. Namoni bino bozo tambola partout. Likambo nini kombo na yo nani bozo kende wapi? Kombo na ngai ngali kwa mobulo. Amo na chef kuti mine mboka ngweme. Problème ni ile kikuna. Bona kati ngweme bayaka bakotela kibiso na 3h du matin. Bakota ki na tous les sens. Tuzalaki na 42 fac DC na mboka. Nous allons à quatre policiers dans Mboka. La consigne fac de sa PCB, ce qui attaque quelque soit pour qui m'assasse, pour qu'on m'y mette, pour la n'a m'abélé. Il y a qu'à côté de 3h, à côté plus de 800. À côté 100 signes sur Mboka, nous qui sommes bêtement, va tout va couffier et bélé. À gorge m'foumou, moi ça m'foumou, à bomile qui m'foumou, misat, sous le papier bambéli na balabala. Babomi bako kwa mfumu 4 babomi bana mfumu ya basi misat mwana mfumu moko pe mobali moko pe bakati mapikawa naona ba blessé babomi conseiller oyatali kubanda na na tetwa kwa mtu kubanda au na nini au na mai oy kaboli bishawa oreva maluku ti kwa mtu conseiller mungwe babeti masasi. Babare moi moko pe na zane ana kintele. Mwana na ye mondo. Azana kintele bakache bapota na kingo na maboko akocho pita totambwa na na moto. Mwana ne moko tike na bunsele e no sim bakati epe bikata kata. Seke mboka mobimba ezande otala bibembete. Bibembende ke zongi na karebe ekozata Baba 25 bibembe na carré fac DC ba bomi 3 fac DC bakati komanda la police mutu ba yibi minduko ba bomela ba fac DC ana nyoso ekeyi minduko ba bomela ba police ekeyi ba bandi depuis 3h ti 9h namboka bazaka kobeta masasi ko bomatiba na ba 2 ans bana ba 1 année bana ba 3 ans